bote balandi na biso ya chaîne na biso ya YouTube toze suna esengo kozala na bino en ligne na ebete boze belé pour na kolanda biso mingi na lobaka bobenga bana na bino ba jeune bazo bimela bo préparer à venir na bango ba telema baya ba fanda wana boyoka makambo tozoloba eza makambo ya bosolo bososoli oyo kosala ete soko yoki yo moko komona ke oui nzambe alingi yo. Pourquoi na lobi bongo? Parce que ce qui tokena mukanda ya nzambe na Genèse 1 Genèse 1 verset 16 lobi boye Dieu fit des deux grands luminaires, les plus grands luminaires pour présider au jour et les plus petits luminaires pour présider à la nuit. Il fit aussi les étoiles. Balobi nzambe asali ba grand luminaire. Ba grand luminaire ezali prona ko présider na jour. C'est-à-dire nzambe apesi différence ya petit luminaire na ba grand luminaire. Makambo eza makambo oyo te otala o nzambe asali grand luminaire otali likolo nzambe asali petit luminaire otali soko non. Ndenge tozabwe esengeli bato oyo bazopela baongenga bao bazo reflecter bonzambe eza bato bazala grand luminaire. Eza biloko nzambe asalaki yango po ete to mona na yango babenga bato bi vous êtes les enfants de lumière. Oh les enfants de lumière il faut osala éclairer na grand luminaire. Oh ezo sala question bato ba monya obi oh muto ayebi makambo. Oh vraiment oh ayebi makambo. Bon siko yango nzambe atie sikoyo ba grand luminaire pour et présider na jour et présider na nuit te balinga mikati na nkoro mais atie ba petit luminaire pour et présider na nuit. C'est-à-dire quoi? Bato bazana boyebi muke yo pozana eloko te oyebi eloko te ozana nuit. Vous êtes les enfants de nuit. Autrefois vous étiez ténèbres. Ephésiens 5 verset 8. Mais maintenant vous êtes les enfants de lumière. Or tozana bana ya lumière bazali, tozana bana ya ténèbres bazali. Bana ya lumière eza bato yo baza kolanda tata na bango, baolanda chef na bango o ezali Jésus Christ. Oye moko alobi ke je suis la lumière. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. De bana ya lumière bango wana. Yango siko na minute nzambe atiaki ba grand luminaire pour éclairer na jour, pour na ko présider na jour. Oh Yesu. Jour nini ndenge toza boye nzambe azana posa ba grand luminaire et présider na jour. Jour nini? Jour ya nzambe. Po lelo ne toza boye jour ya nzambe eza na kati ya molili. Bamba te bato ebele bazoye pa nzambe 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 olia kota na jour ya nzambe o eza lumière akota na molili. Tokie na mkanda ya psaume 19 verset 3 elobi nini? Psaume 19 verset 3 ndeko na ngai tanga Bible. Psaume 19 verset 3 yo pe tanga Bible na yo elobi boye les jours instruire un autre jour, la nuit donne connaissance à une autre nuit. Ba jour ouais, so ba fandi ba sangani ba pesa ka connaissance na jour. C'est-à-dire quoi? Mutu azana boyebi ya nzambe, azana jour, azana molilité, azana éclaircissement ya nzambe. Akopesa pe éclaircissement na mutu oyo azape na jour. C'est-à-dire yepe alingi boyebi ya nzambe, yepe alingi bososoli. Soka yengia yeba makambo ya nzambe akoya akutani na mutu azana jour, de balbia les jours en instruit un autre jour. La nuit en donne connaissance à une autre nuit. Omoni makambo nzambe nzambe alingake bato bazana jour ba pesa connaissance na baninga na bango bazana jour neti yo nazolo ba ke oza jeune ozana posa ozala o briller vina yo briller ozala teo ozotambola muke molili muke nzambe ayebi ka entre to ozo passer na kati ya molili esenge sikoyo okutana na moto azana jour azana boyebi azana bososoli apesa yo instruction po ete yo pe na jour na yo etikala kaka na jour. Pourquoi? Parce que Genèse 1 verset 3 elobi boye Genèse 1 verset 3 Genèse 1 verset 3 elobi boye il est non Psaume Genèse 1 verset 3 ndeko na ngai tanga Bible Genèse 1 verset 3 elobi boye Dieu dit que la lumière soit et la lumière fit. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière avec les ténèbres. Dieu appellera la lumière jour et il appellera les ténèbres nuit. Ainsi il y a un soir, il y a un matin, c'est fit le premier jour.
babi nzambe a séparé abengi lumière jour, c'est-à-dire bato baza na kati ya lumière, bato baza na kati na boyebi, bato baza na kati na bososoli nde baza babengi bango ba jour. So oza na lumière ya nzambe oyebi makambo ya nzambe oza na kati ya jour. A séparer pe biso na bao baza na kati ya ténèbres, bao bayebi eloko te. Yango moni, le jour donne connaissance à un autre jour et la nuit donne aussi connaissance à une autre nuit. C'est-à-dire quoi? Muto ya zingi butu, alingine makamne ya butu. Akolukaka muto ya yebi eloko te, apé ses connaissances. Mukanda ya Job 24, elobi nini? Job 24 verset 13 à 16, elobi boy. D'autres sont ennemis de la lumière. Ils ne connaissent pas les voies. Ils ne pratiquent pas les sentiers. L'assassin s'élève au coin du jour, tue les pauvres et l'indigent. Et il dérobe pendant la nuit. L'adultère et puis le crépuscule, personne ne me verra, dit-il. Et il met un voile sur sa figure. Il met un voile sur sa figure. La nuit, il force des maisons. Les jours, ils se tiennent enfermés. Ils ne connaissent pas la lumière. Bango, ceux qui jouent au yéboué, bakanga na biso de salate. Ça veut dire ceux qui makamboye, et même abiso na jour, et même abiso na boyebi, babi biso to travailler na jour, te biso to travailler kana butu. Ceux qui butu yé, ba forcer ce qu'on a. Koko, ba koti. C'est-à-dire quoi? Ba yé pa na yo muto yo yébé eloko te, ba bandi siko ko tumola yo, ko tungisa yo, ko memisa yo mikumba kiri. Ba forcer au kota na kati na bomo ina yo. Pour eux, le matin c'est l'ombre de la mort. Ils en trouvent toutes les terreurs. Et quoi? L'impie est d'un poids léger sur la face des eaux. Il n'a sur la terre qu'une part maudite. Bango na mabele, bazwaka makambo ezaya maudit. Bénédiction ezate. Il ne prend jamais le chemin des vignes. Tango batu baotambola na nzela ya nzambe, zelo ezomema bato na vigne ya nzambe, bango bakotambola kuna te, bango balingi kaka kotambola na nzela ya molili, c'est-à-dire na kati ya lisanga bafandi bazosolola makambo ya nzambe ekomi masolo ya batu, makambo ya batu. Pourquoi? Bango baza na nuit, balingi yango pe bafandi wana bikeko, mai, bidon ya mai, bidon ya mafuta, veste, mungwa, batie wana butu bazos travailler makambo na bango nyonso ezaka bikeko. Yango asiko na minute oyo ezo senga siko nzambe asunga yo moto ozolanda ngai. Balobi nzambe atiaki ba grand luminaire pour éclairer jour bato baza na posa vie na bango ekende na ténèbres te. Job kaka wana. Job 38 verset 2 elobi boy. Qui est celui qui obscure mes desseins par des discours sans intelligence? Qui est celui qui obscure mes desseins par des discours sans intelligence? Nani azotia molili na dessin na ngai na ba discours ezanga nini mayele. Yango moni lelo biso tozoya po to éclairer nini? Tester ya bana oyo bakobimela lelo po bapaka déjà basi balekisi. Yo zana ba 80 90 makambo na kaisi atato yebisio okota te. Yango nazoe sabino bobenga bana na bino po destin na bango desenge totia lumière na kati ya mwana moko na moko. Tokotia lumière ndenge nini biloba ya nzambe tozoya nango de Genèse à l'Apocalypse toko éclairer bonzambe na bonzambe. Po ete tolingi te bato basi ba mema bato na kati na ignorance, bato batia molili na kati ya destin ya bato ba continuer ko gérer milimo ya ba jeune. Ba jeune bakola kaka boye bakoma babitengi, bato ya kobeta badame, bato ya nzododo, bakuluna eza malamu te. Mama na ngai sangisa bana na yo bayoka matea oyo molinga mikati na nkolo. Mais eza na bato oyo bazali kotia molili na ba destin ya bato na kotambolaka na ba petit luminaire bayebi makambo ya nzambe te, mais babi koteli kaka alali alamuki akomi mosali ya nzambe. Or mosali ya nzambe akotaka ndenge wana te. Jésus a dit, allez faire toutes les nations mes disciples, enseignez-les tout ce que moi Jésus je vous ai prescrit. Et c'est ce que vous avez comme disciple en Zambé, il faut avoir un enseignement. Or, enseignement aussi, c'est la première alliance. Et même si vous nyama. Il y a deuxième alliance, ils ont même moto. Mais enseignement à Jésus, vous avez un il y a un discours, où ils ont un molili lisusu te. Oeza ko kotia molili na kati ya destin ya batu te.
bande ko badinga mikati na nkolo totangi mukanda ya Job 38 verset 2. To qu'est-ce qu'on a Job 42 verset 3. Quel est celui qui a la folie d'obscurcir mes desseins? Oui, je parle sans les comprendre, des merveilles qui me dépassent et que je ne conçois pas. Mutoyo azo ko tia molili na destin ya bato akoloba makambo oyo ye moko ayebi nano yango te, mais aza pressé. Nzambe alobi okobota okoponde poto nde makambo nzambe yango wana oyo ekoki kokota na kati ya destin ya mutu mpo mutu ayeba destine na ye eza makambo akobota. Mais okomona mpe mutu yango aboti mwana akomi sheki akobota si mwana na alie ye o mwana na ye nde aliaki. Non yango ezosenga sikoyo tozala bato oyo. Écoutez-moi et je parlerai, je t'interrogerai et tu m'instruiras. J'avais attendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Omoni awa sikoyo Nzambe sikoyo Job alobi boye matoi na ngai ezaki koyoka na sango na yo, mais siko miso na ngai sani emoni yo, c'est-à-dire sengeli bato baya bamona Nzambe. Oh Yesu Nzambe na bomoi soki oye na ba discours oyo ezolakisa bato Nzambe te ye bato ozomemela bato molili. Soki oye na ba prédication ezokomisa bato bayoka Nzambe te bamona Nzambe te yebake ozomema bato ozwa kotia molili na kati ya destin ya bato. Yango komona mutu akoli azo se retrouver te entre temps akende ke église atanga mais musala ezate. Or mutu na ndenge ya bonzambe Nzambe akotikala jamais ko décevoir mutu soki mutu a se découvrir. Oh Yesu yango moni biso tomemela bino troisième alliance, troisième testament po mutu a se découvrir molinga mikati na nkolo. C'est le temps ya mutu na mutu akoka kokota na kati na destinée na ye. Nzambe asunga yo mutu ozoyo kama kamboyo. Nzambe asunga yo oso kontina molili mingi. Ba msusu basi bakokisi na bango ba 80 90 makambo etali bango te, mais yo mutu ozobunda okota na kati ya destin na yo kobanga te. S'abonner na chaîne oyo po awa toza na grand luminaire oyo ezoéclairer terre po ete vie na biso ebonga, vie na yo ebonga, avenir na yo ebonga, ata okufi o remplir ba jour na yo Nzambe akomela yo na mokili. Esengeli okufa boye osali eloko te. Or na kati na destin na kati na destinée na yo Nzambe azalaki na posa tango kokokisa age boy fo sala boy, tango kokisa age boy fo sala boy, Nzambe alingaki ko sala boy, mais eloko na osali ata moko te, mais okufi oke zéro. Yango wana azosenga na yo ndeko kwandiksi mutema te troisième alliance ye, troisième testament ye po ete tozokota na ba destinée na biso. Nkanda Somme na Apocalypse 17 verset 16 elobi nini? Totanga yo petanga Bible no nalinga mingi Bible eloba baninga mikati na nkolo. Totanga ta na Apocalypse 17 verset 17. Car Dieu a mis dans le cœur d'exécuter son dessein et d'exécuter un même dessein et de donner leur royaume à la bête jusqu'à ce que les paroles de Dieu soient accomplies. Et la femme que tu as vue, c'est la grande ville qui a le royaume sur le roi de la terre. Babi, Nzambe siko ya tiaki destin na ye, po a exécuter yango, il faut ekokisama. Nzambe alobaki, il faut esalema. Pona nini? Nzambe asa tie biloko na kati ya bomo ya yo ozolanda ngai. Mais eza na mwasi moko babengi bête, aza mwasi asa telemi. Afandi oyo asololaki na nyoka na Genèse 3 aye afandeli pe yo ayebi makambo ya nyoka, ayebi masolo ya nyoka, ayebi langage ya nyoka, ayebi makambo ya mbilinga aye azwi destin na yo abebisi yango moni lelo ozokoka ko se retrouver te mwasi wana nde Nzambe siko atelemi po a exécuter destin na ye kati na yo po a annuler ba projet nyonso ya mwasi wana. Yango balobi boy. Et la femme qui tu as vu,
c'est la grande ville qui a le royaume sur les rois de la terre. C'est-à-dire, yo soko fandi na makambo ya mukili, c'est-à-dire ofandi na buzoba ko swana moto azokonza yo eza mwasi wana. Mwasi nini? Oyo asolaka na nyoka. Sagesse oyo asolaka na nyoka. Sagesse wana eza ya même mabato na esclavagisme na boumbu. Yango tozobenga ngo première alliance. Mwasi wana azali na kati ya bomo ya moko na moko oza na sagesse wana oyo etia yo boumbu ozo se retrouver te ose obaye mokili obaye pona ni po destin na yo basi batiango molili tellement okoti na kati ya molili yango comme ça dit n'importe quoi yo nzambe atinda yo te poza la moibi nzambe atinda yo te poza la mutema mabe nzambe atia na kati na yo te mutema mabe omikoteli okoti kaka po ozokuta mokeza mbilinga nde omikoteli na porte wana okomi lelo mutema mabe yo za mutema mabe te yo nzambe atiaki na kati na eske destin na yo nzambe atiaki na omene vio yo zo mene wana non et ça pour se découvrir nanu tende o rapidité o sololi na nyoka nyoka bungisi yo okomi kotambisa bomo ina yo lengo zo tambisa wana okomi kobota kaye oyaza vagabond c'est pour cela payo koza vagabond ozo sa ba pierre ba vagabondage amate vagabondage pourquoi parce que ozo pierre oza na précision te ozo landa nzambe na ndenge ya buru yeke ozo la prière ozo na précision te oh mutu oyo azana kati ya destin na ye azo sala oyo eza destiné na ye akobunga nzela te oh Yesu zambe sunga bato bolanda makambo oyo neti nga na yebi ke ngai sengeli nazala pasteur zambe alakisinga ke nazala pasteur na kebunga pona nini na bunga pona nini et puis na envier mutu pona nini na boma mutu pona nini ponga na koma pasteur or bonzambe ya pasteur ndamba tiaki na kati na ngai mais lelo mutu azoyeba eloko azate yango moni ozolula moninga ozolinga kuto bomisa ye boyo tikala na esika wana or na kati na yo eloko wana na kati na yo oyo yaza nango eza na kati po mutu aza na eloko na ye neti nga nazotea bwe eza eloko na ngai mais soko memi ngai eloko misinga député na koéchouer na kosala eloko te kuna ekozalaka qui est pour na tie musapi qui est contre na tie musapi qui s'abstient na tie musapi nazoyeba eloko naosala te mais oyo avec précision na kote ya ndenge zambe bedera yesu maboko makasi bon eza destin na ngai yango ana omoni ntango nazotia na somo te bandeko balinga mikati na nkolo yo mpe soki nzambe atindaki ozala député soki kidéputé eza na kati na yo okosala balwa oyo ekosalaka mboka ekende liboso mais soki na kati no kidéputé eza te okokende kuna kokende kofingana okende koswana kobunda pourquoi parce que kati na kidéputé eza te soki kati na yo kidocteur ezali landa nzambe kobanga te nzambe ndayaka mpona koéclaircir a éclaircir destin na yo okomi docteur mais okosala ki docteur na yo à travers crainte ya nzambe na oyo mayele nzambe akofungola yo j'espère que okosala opération okomi na yo komona ngo eza moi eloko ya moke puisque eza eloko ya yo baninga mikati na nkolo pourquoi koboya pe makambo ya boye pourquoi koboya mateya ya boye nzambe abatela yo moto ozo comprendre yo moto ozo sungama ozo comprendre makambo oyo nzambe abatela yo oumela o exercer ministère na yo o exercer o nyonso esengeli mpo na yo destin na yo se retrouver o yesu yango wana baninga mikati na nkolo eza na babete basi wana bazali bango nde batelema mpo na kosala nini mosala ya kotia molili na badestin ya bato nkanda ya psaume 73 fungola bible na yo molinga mikati na nkolo kokanga maboko te tanga bible Psaume 73 verset 22 elobi nini Psaume 73 verset 22 j'étais stupide sans intelligence j'étais à ton égard comme les bêtes bato baza stupide baza sans intelligence liboso ya nzambe baza basi wana ya babete baza na intelligence te okozala na mandefu olati veste cravate neti nga boye mais soki oza na intelligence te oza stupide devant nzambe oza lokola bete yango wana omoni bete wana bapesa chiffre 666 marque de la bête or chiffre 6 eza chiffre ya formation ya création ya l'homme oyo nzambe aeshuaki mpo asalaki butu nzambe asala mutu na butu soki ekomi ntongo nzambe apemi asali mutu na butu soki ekomi ntongo nzambe apemi nzambe aye kose repose 7e jour atali mutu oyo asalaki esimbi te yango na Genèse
Dans Genèse 6, 3e verset, mon esprit ne sera plus. Dieu s'est repenti. Zamba s'est repenti pour aller dans Kelaki Moutou. Pour échouer. Échouer pourquoi? Parce que Moutou a besoin de salaire na Boutou. Et Ngi Kolobanine. Yo ozolinga ko salema okelama na makambo ya busoba. Okelama na mate ya lokuta. Okokoma Moutou ya Nzambe te. Okokelama te. Pourquoi? Parce que yo ozokelama na Boutou. Ozokelama na ignorance. Ozokelama na makambo ya busoba. Ba butu wana tango comme une église na bino boyebi makambo ya Nzambe te mais osaka kuna alléluia Yesu aza mokonzi bon Nzambe boyebi te bososoleza te okotikala ko créer mate yango moni Nzambe a se repentir d'avoir fait l'homme. Nzambe a se repentir na mkanda ya Genèse to tangango po bino bolingi mingi koloba makambo na bino bolingi Nzambe te kotanga Bible yelobi boye. Dans verset 6, l'Éternel s'est repenti d'avoir fait l'homme sur la terre et il fut affligé à son cœur. Zamba s'est repenti. Il s'est repenti pourquoi? Puisque Azokela, Asali tout pas que la moutou, Asali toi que la moutou, Nako que la moutou, c'est quoi? Atali boy, moutou Azoko kako que la matin na image ya Nzambe. Si on Nzambe na lembi moutou, na lembi ko sala sala. De moni wana OK une église depuis babanda côté ayo mbongwa me kota kate o chanjaka te. Zamba okeka kokela yo te. Aka toke d'église. Et c'est depuis que l'église so chanja. Oso chanja. Makambo na yo ya kala. Et c'est chanja vieil homme. Asa kufa. Poto comme na nouvelle créature. Exact. Yango no mwesi ko tozolinga to kosa bino na 3e testament. Po Nzambe akela mutu na butu sude akela e na tongo. Les enfants du jour. Toko kela mutu na jour ndenge nini? C'est-à-dire to komi siko na makambo ya boyebi ya bososoli ya makambo ya Nzambe po lelo bato bazolinga makambo ya boyebi te makambo ya bososoli te. Tokela mkanda ya Psaume 36 Nzambe asunga yo muto zolanda soko zolanda nga bien Nzambe asunga yo soko zolanda nga bien Nzambe amona yo. 36 verset 9, car auprès de toi est la source de la vie, par ta lumière nous voyons la lumière. Ah, Jésus. Auprès de toi est la source de la vie. Pas auprès des ténèbres. Pas auprès de Satan. Pas auprès de la bête. Mais non, c'est auprès de toi. Toi qui? Jésus. Jésus n'est pas source à bomo ina biso. Jésus n'est pas la lumière. Par ta lumière, Jésus, nous voyons la lumière. Na bososoli ya Yesu ndeto komona bososoli na makambo na biso na ba destin na biso. Soki to sosoli Yesu bien ndeto komona lumière eza na kati na biso. Po yende lumière. Jean 8 verset 12. Je suis la lumière du monde. Jean 9 verset 4 à 5. Il faut que je fasse tandis qu'il est jour les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Et pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Qui? Jésus. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Na lumière ya Jésus, d'être découvrir ma destin à biso. Ozala na âge ya 20 ans, 15 ans. Soko yebi Jésus te, oko se découvrir te, oko tantonner, oko tepa. Okoteka makala mabe, oteki mungu wa mabe, oteki nguba mabe, okomi musala oyo mabe, okota mabe. Ozotepa destin na yo, destiné na oyebi yango te. Pe okoyeba yango te, okokufa boke zéro. Sans pour otokota na kati na destin. Entre temps, ba beti bazali. Bao bazo telema. Pona kotia molini na kati ya destin ya bato. Yo oza mutu. Oye sengela ki obanga Nzambe. Otambola na nzela Nzambe, o découvrir Nzambe. Po Nzambe akoti na destin na yo. Mais mutu moko ayeli prophétie alukuta alongolo na nzela Nzambe. Okomi ko welela. Okokisa makambo ya prophétie rapide sans pour autant Nzambe atambisa molimo na yo na nzela ya Yesu. Po ete Yesu nde abimisa lumière oyo eza na kati na yo. Ososola bon Nzambe yango nde permettre yo o se découvrir molinga mi kati na nkolo. Nzambe asunga yo mutu ozoyoka ngai chaîne na biso yango. Ah toza makambo ya masekite. Ah toye makambo ya koseka te. Ah toye makambo ya lisanga te. Ah eza makambo ya mutu na bomo ina ye a se ressaisir. Wete na ngongo to ngisu maseki na makambo ya Nzambe te. To ngisu mutu asakana na bomo ya mutu te. Oh Yesu. Oh Nzambe. Mkanda ya Psaume
Ok, quand nous sommes Somme 54, Somme 54 verset 30. Et le binini, tangande konanga yope place aux alikuna. Tu envoies ton souffle, ils sont créés et tu renouvelles la face de la terre. Tu envoies ton souffle et ils sont créés. Nzambe sengeli nenga souffle na mabele, nde tozo souffle pe lelo. Tozo me ma souffle ya Nzambe. Tozo me maboyebi ya Nzambe. Po Nzambe soki apesi yo souffle nde pe ma ya Nzambe. Nzambe alobi boye na Job 32 verset 8. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle du Tout-Puissant qui donne l'intelligence. Le komoninga mikati nankolo. Soki makambo nazolo banazoko sa benga ngai, ozala na poto, ozala na Afrique, ozala na Congo, ozala na province, benga ngai, yebisa pasteur oza mutu alukuta na kondimela yo, na koyeba solo ke yo yebi koyoka Nzambe pie koleka ngai. Mais soki eza makambo ya solo kumisa Nzambe. Ko kumisa no ngai te. Nga zanga instrument Nzambe azolekela. Mais kumisa Nzambe pamba te lelo makambo na zoloba. Soko yoki otosi yango, soko salite. Lifelo za polele. Lifelo za polele. Na marché monte. Mais soko sali lolo kokende na Nzambe na minito okozala na lola. Lola nini? O Jésus a prometa moyibi. Po ba miyibi nyos na lobaki yango bakokota na lola nde sikoyo. Bakofungwama. Bakomona nkembo ya Nzambe. Jésus a yebisi Nathanaël alobi yo obike ngana yebi yo mais na kofungola yo susu omona lole kofungwama banje bakosani bakomata bakokita ndenge nazolo babwe banje bazomata déjà pe bazokita ba ange za ba envoyer ya Nzambe nazo envoyer souffle ya Nzambe nazo envoyer message ya Nzambe kati na bomo inayo po ete okelama alobi tu envoies ton souffle ils sont créés et tu renouvelles la face de la terre. Face na ezaki mabe. Face na ya mabele na yo ezaki mabe. Mais sengi siko Nzambe a renouveler sur face ya mabele na yo. Mabele na yo ezani. So to tie semence bo ezokota te. To kutaka banzube. Banzube ngana yebi français, ngana tanga mingi, ngana zana ba veste, na sina sali miracle, na sali boy. Non. Esengeli face ya mabele wana ba renouveler yango. Peut eza biloko ya se poussière, il faut batia souffle na mabele. To tia boyebi na makambo ozolo baloba wana. Oyebi yango te. Osali owelisi. Okoti mbangu okoti na fenêtre. Il faut que okota na porte. Esengeli pe porte afungo la porte po okota. O Nzambe sunga milima bana na yo na kombo na Yesu Kristo. Na biete kolo okosunga bana na yo bayoka yo bi. Salutu. Katarara.